Nani Bazalaka ye na accompagnaki? nganga na ye. Nganga nde nani? Na otanga kombo te, mais azalaki na nganga na ye. Lumbila ayebi na ye nganga ngo. Donc yo ozo confirmer bato oyo baotala biso na moment oyo ka Lumbila nde moto ayebi Ayebi na ye bavérité nganga nyonso? yango, ayebi Donc na ye. Banda okende kuna, Lumbila. Lumbila ayebi ne nganga yango. Ayebi yango bien, ayebi nganga wana bien, place bakendaka. Ntango dani alobi na kuka ota Ah bon? te kinokali, Lumbila so ayoki yango, ayebi yango. Nde nazwi mbeli wana, nacubi Bouton. Donc yo ozwi mbeli, ocubi Oui. DJ Nacubaki Bouton. ye mpo azoka, atika nga. Première fois ntango nacubi ye, Bouton Yo atika oyebi nga teke te. mbeli eboma bo mbeli bacuba yango motu mpo Eboma. azoka bien, mpo akufa? Ah, mbeli ebomaka. Soki motu ocubi motu wana ya akufa, akokufa sur place. Mais mbeli mpe bazokisaka mpe bato na mbeli. Combien de personnes tomona basere alunda bazokisa bato na bambeli, na bagilete, na banini? Donc yo mpo Ti abanda obengaka mingi bébé, bébé. So abenga Donc bébé te, abengaka makaya. Bo mobali awa nde kobenga bébé, okomai na bacourage ya ocubi mbeli mpo ani boya? Azwi ezalaki mpo atikanga. Ebongo ntango ye akangai nga na kingo, moto abengaka nga bébé, akangai nga na kingo na ideni, abetaka nga. Pourquoi? Mpo bapota ebele Merle azokisanga ebele. Natikala jamais ocuba Merle mbeli, natikala osala Merle eloko te. Parce que jour wana okomeka na esprit ya ocuba ye mpo mbeli? Ye akangaki nga, nazalaki na menace ya liwa. Lumbila, Sylvain Lumbila, ntango akendaki asaleli nini pa abenga Merlin: "Allo." Wana Sylvain Lumbila Oui. akoti na kati, Yango balakisi yo. ye bana popi ya kimi. Bana balakisi ye te, akuti Amoni. nde ntango baosala ba incantation, bana popi batamboli, soki babuneku babengaka bana nini, bikeko. Ntango amoni batamboli, esali ye somo, akimi, abengi mba moko ye yo eh, ka ndenge alobaka, alobaka yo petit eh, olinga Wana komona Lumbila. libolo, olinga komona libolo, olinga komona ekokima be te eh, yo o wana nga na ndako na ye, ye ayebise nini vie abise. Oh. Yo obose makambo ifo tosala eh, eh. Oh, ye zongi na makambo oyo DJ SMS alobaka ke tokokende biso nyonso, motu ta otikala. Oh, donc DJ SMS alobaki déjà ke bakokende Oui. bango nyonso. Toyebaki Bazalaki wana combien? Lwanda, toyebaki wana Lwanda bazalaki 4, misato. 4. Moko wana asimbaki ne kisi me ya kotanga. Ndeti nani? Na otanga na akombo nete me ye mo Koloba na amiyebi. Biso ata na mwa parabole moko. Azali na ye, aza ne mpe aso na Ngola te, akenda na ye me ye mo ayebi, ye asimbaki ne ya otanga. Atikalaki alati couronne, aganye Oh. bango ti. Oyo alati couronne wana na Dorian Aganye ka po bango. biso toyebi ke moto alataki couronne jour anniversaire nde ezalaki DJ Lutonade. Ye mpe aza esu na biso na Lwanda te, ake déjà Paris. Natangi Donc ozo accuser ke ye mpe azalaki na kati ya makambo wana? Natangi komba mutu te. Ngai natangi nanga komba mutu te, nalobi Ah, kaka. Makambo eza mystique. Nalobi kaka Papouche oyo ngai Mozele Petit. nayebi. Babengaka soki Arma, soki nani DJ wana, Arma soki Tati Wata. DJ nani oyo abutu wana. Oh, Arma aza butu? Oui, abutu. Ya solo? Oui. Arma travaillera? Aza butu, atravailla nini? Mwasi nini wana zoba zoba no babengana na oyo babenganaka na nini na kakwaku kuna, asalaka kindumba, bando asala kingumba na Oh, Kalemba donc yo gauche. zo Soki DJ nani, soki nani, ngai nayebi kaka oyo ntango moto asuka akufa, ye atikali alata couronne, eza signe ya victoire. Azalaki, oui, balati ye couronne. Lwanda makambo, eh? To bacorone wana balatiaki ye wana, nini wana balatiaki ye, akoma ye prince. Donc ye akoma to roi. Lokola roi na bango nyonso. Oui, Donc aganye bino bango. bokufi, nga natikali roi Aganye na bango bino mpo nyonso. babanda komeka na bango na bango. Eh. Oui, ye atikali alati yango. Sikoyo Aganye basimbaka bango. Bakisi wana pwani? Kai mpo baza na succès. So bozongi nsima, botali na bavideo bapubliaki oyo butu alobaki bana bino ba DJ, botika makambo ya kopesaka nsima, botika. Bolingi ko bisexuel makasi, bozosalaka bapesaka bino epa bapapa wana mpo Nani bapesaka apesaka bino nsima? mbongo. Ba DJ, botika. Oza sûr? Naza sûr, mpo ye moko Merla abetanga yango, alobi o kaya soki omoni ngai nakomi naobima na papa moko boye, oboya ngai na bino. Wana Oboyo mobali na yo. Oui, nayebisai na oboyo makasi. Ya bi oboya nga mpwani so eza makambo epesaka biso mbongo. Nga bina ndenge nini eseke yo osala yango, so jour na okanga yango nakoboya yo. Bao baa na milie, mpo nga azala na moto ya milie te. Bakanga mpe botika kotika bokangaka basi na kiti, mpo badidi balingi kokanga basi na kisi makasi. Botika, naopekisa bino, botika. Donc c'est que mobali na nde obeta yo masolo nyonso bango basalaka? Nde baza na oyo naoloba, bayebi bien ke Merlin moto abeta ngo. Ata bakoboya yango, me na motema na bango bayebi ke Merlin abeta. Boyika kokanga basi na kisi mpo bapesaka bino bambongo. Bokanga basi na kisi mpo bosimbaka bakisi ya nini, mpo soki basi bamoni bino, baboyaka bino te. Botika ba DJ, botika. Salut à tout le monde. Merci na bato nyonso bolingaka kolanda émission ya Myriam Makamba, la Morenie afi azanga complexe. Merci na ba abonnés na biso nyonso, bato nyonso bosabonaka na chaîne na biso Idéologie TV, yango nde makambo. Soki bolingi bomona mwasi oyo aboya C4, boya na ye ba vitamine, faut bosabonner na Idéologie TV. Makambo alobi kuna nde bokomona Papouche David Ewembe. Donc tozopesa makambo kaka ndenge ezalaka. Merci na bato nyonso oyo basoutenaka biso lokola ba Papouche Mozele Petit. Merci na Soza Albert le millionnaire, Espoir Ngoma Yondika, mon papa, donc bambote ebele esika ozali. Merci na Yvonne Mwasa Mbinga, Mwasa, Mwasa monene, donc yo nde mama, yo nde motu ozopesa mpenza makambo mikolo otaka afia obimisa 100 $ na ta ya confinement, donc ozala kaka yo. Merci na bato nyonso bolingaka Myriam Makamba. Lelo namemeli bino bamakambo vraiment bozela batemps ebele. Donc nayebi te so bose rappeler lisusu na lisolo ya DJ Bouton, DJ Merlin Bouton, oyo autaki kokufa na Lwanda ba 6 mois passé, si je me trompe pas, ba 7 mois passé. Donc lelo vraiment toza na mwasi oyo acuba DJ Merlin Bouton Mbeli, Lauriane Kaya, mwasi Nzambe, ndenge ye moko abandaki kobenge. Donc toza ne mpenza a na plateau na nga, donc akoexpliquer biso ndenge nini DJ Merlin Bouton akufaki, elekaki ndenge nini, nini esepasaki. Toza ne vraiment awa. Nayebi ke makambo oyo ekesepelisa bamisusu te, misusu epesa bango mpasi, bamisusu epesa bango kanda ya kofinga mpe bakofinga, ya koyoka mawa mpe bakoyoka. Mais nga naosala kaka mosala na nga lokola chroniqueuse. Donc naza mpenza na Lauriane Kaya, mwasi Nzambe. Boa Lauriane Kaya. Bota. Boni santé? Santé nango bien na ngolu, malgré malgré oyo place nazalaki quoi, mais santé nango bien na ngolu ya Nzambe. Lauriane Kaya, mwasi Nzambe. Donc toyebi ke Lauriane Kaya, biso nyonso tozomona Lauriane na image ya moto aboma. Lauriane Kaya okota ya prison, toyebi déjà ke moto abomi moto asalaka ba 20 ans, si je me trompe pas, nde a biso justice ba na biso 24 esalaka ans mpe. 24 ans. 24 ans, ba 17 Voilà. ans. Sikoyo osali nde nini mpo obima? Avant nabanda nano koloba, naosenga nano bolimbisi, nazosenga nano bolimbisi na makambo oyo esalema, oyo mokili emona, oyo baloba, baloba ebele. Nasengi nano bolimbisi avant nabanda koloba. Bolimbisi mpenza na ba vieux na nga Junior Panda, place ozali, ye mo David Lutete. Napesi bino, nasengi bino babolimbisi mingi. Yo fosenga mpenza bolimbisi na bato oyo bazalaki ba proche ya DJ Merlin Bouton, ba vieux na ye oyo abandaki kobwaka, mpo parce que DJ Merlin ndenge akufa, ba vieux na ye mpe ebele baregreta, basos Albert balela, bamose le petit Papouche bayoka mawa vraiment, parce que wana mpenza azalaki petit na bango. Nasengi no bolimbisi na Junior Panda, napesi bolimbisi epa David Lutete, David Lewembe, bolimbisa nga, ye moko Papouche Mose le petit, bolimbisi mpenza. Bolimbisa nga na oyo eleka, mais boyoka nga, bocomprendre nga, nayebi ke bino. Donc toza mpenza na mposa oyebisa biso vérité, parce que mpo bato mpenza baza wana na baallemagne lokola bakitata de Bundes, Espoir asuka, Blanchard Machula, tour de contrôle, ye mpe azalaki te, aye Lwanda kala te, aza na mposa ayeba vérité: DJ Merlin Bouton akufa ndenge nini? Nga nazosenga bolimbisi te mpona kobanga bato, nazosenga mpona oyo eleka. Donc yo obanga no bato te? Te, na obanga bato te. Moto na obanga azalaka Nzambe. Nzambe nabanga ye, Nzambe na leta, mais atake mpo leta aza Nzambe na biso. Ase ntango akangaka motu, azwaka, aétudiaka, asambisi yo, atali, acomprendre oyo nini eleki, après nde nsima aoyeba soki bakokondane yo to te. Yango moni nabandi nanu, yango nabandeli lisusu kosenga esu bolimbisa avant nabanda koloba makambo nyonso. Eloko ya liboso naoloba, nga Lorraine Kaya, mwasi Nzambe, naza awa, naza mpenza ka nde nde bomonaka nga, nde boyebeli nga, na change na nga te, nayaka nde nazali. Nasali 6 mois na prison. Likambo oyo esalemaki, bato baomona nga, bato ya miso mibale baomona nga, mais eza nango nga te. Ngai Lorraine Kaya, mwasi Nzambe, nde naza awa. Bato baomona nga eza bato ya miso mibale, bato ya mokili baomona nga, mais Nzambe ya likolo na bato ya miso 4 bayebi kelanga te. Ndeni bayebi eza yo te? Eza makambo na ye moko. Makambo na ye moko. Asalaki nini? Asalaki yo nini mpo yo ocuba ye mbeli? Avant wana ya kocuba mbeli, nga azalaki te, nazala na Kini. Nake Kini, nasali na Kini ba emona ndambo avant ba DJHK bakufa, ba SMS, mpo ntango bakufi nga azali nanga na Kini. Azali na Kini, Bouton atikala ye na nsima. Ntango HK akufi, SMS ava kufa. Ntango SMS akufa, akufa dimanche boye, ye Bouton akenda kosala makambo na ye ndenge ezalaka kaka. Azwi, akenda Ilia wana, méthode eyeba nde osala nango esu te. Esengeli basala nini mpo métro etombwama, mais esimbaki te mpo papa Sami aboyaki. Fallait baboma de ntaba, basala sacrifice ya de ntaba na métro. Papa? Papa Sami. Nde nani? Nde moko métro ye acompliquer bango to bamerlin. Ye moto azalaki lokola tête ya métro. Ye akozala tête ya métro na ndeni? Parce que ye aza neka simple DJ. Azalaki simple. Siko DJ. Papa Sami azalaki, aza ndeti nani? Ye koloba. Bongo nani, Lumbila? Lumbila azalaki koloba, azala gérant na babar nyonso. Lumbila azalaka gérant. Olingi oloba ntina le quartier mpe aza gérant? Aza gérant. Ah bon? Oui, pourquoi pas? Le quartier, moto azalaki yango eza Merlin. Nayebi so mambo. Oh, nayebi yango mpo na le quartier wana, soki okei na nsima lopango ya le quartier, eya na deux porte. Mo ezalaki wana, ifale moko wana biso tovanda wana. Donc bino bolingi bozwa ndako wana eza na nsima ya bar ya le quartier, yo na Bouton? Nanga na Bouton, avant le quartier fungwana. Mais tema banda osala no makambo, bayeba ete maître avocat wana mokolo le quartier. Ok, problème eza te. Ntango basengi bango batumba, basala sacrifice yango ya ntaba, ouais. De sacrifice ya ntaba esimba ete eyosala nini? Maintenant eyosala effort. Il fallait sikoyo basala yango ye na Lumbila, mais Lumbila tema kokaa. Sikoyo nga alingi natunaka Lumbila, ye aza gérant, gérant azoreprésente lokola koloba, c'est pas ça? Sikoyo ye aza ni kaka simple DJ. Sikoyo mpo na nini batiki Lumbila, bapona kaka DJ Bouton? Oyo aza ni DJ. Mpo Bouton azalaki mwa trop nini na makambo, aza esprit mwa, esprit mwa boye, aza mwa nzunzu mingi koleka Lumbila. Lumbila aza trop malili. Nayebi soki ya mabe. Nayebi yango mpo nazalaka na ye, namonaka ye ndenge azaleli na nde mpe ya komoni boye, namona yango na nde mpe place bakenda. Bakenda? Na banganga na bango bakenda. Wana wapi? Awa kaka na Lwanda. Koteni? Na bakuka na bango bakendaka wana, bakenda. Lumbila akokaka ne yango te. Buto sikoyo nde moto. Nayebisaki yo akokaka. Ye mo Buto. Ayebisaki oke bakenda. Oui, bakenda, akoka te. Akoka te ndenge? Akoka te, ya kokoka te, mpo jour mosu akenda kuna, ndenge ezalaka kaka, ifale basala eloko yango. Na okóma na point wana, tobanda nao. Te, explique biso nano. Na okóma na point wana. Voilà, problème. Ya avant bamakambo oyo amonaki, oyo Lumbila amonaki. Ok, problème te. Butu abengi nga kaya ndenge eza boye, na likambo nayebisa, mais naobanga yo, ozalaka mwa trop chaud. Wana yo ozalaki wapi? Na King, ok. Nazalaki kuna kiti, nabandi kotomboka. Tanti na nga abi o. Wana ayebetela yo? Abetela ngai. Ngai nayebisi faut abeta ye, alobi te, na abetela nga so na elwanda. Ngai abi natomboki, il faut loba kaka. Abi il faut soka na bacamarade no bien, yo ndeni osoka na camarade na yo boye, ozoganga. Nga bi te, ndenge eza wana, nazwa na nga, nayebi, nayebisi tanti na koki mpe na yo te. Tanti mpe abimi na ye. Nayebisi il faut loba, ainsiste, na insiste ye, alobi te kaka ndenge eza wana, nasala eloko moko boye. Mais ah, nga binini loba o te, eloko yango bapesaki nga bamaki na molangi moko boye. Molangi yango nayeki nango na ndako, epanzanaki. Wana DJ Bouton bapesaki bamaki na molangi, aye na molangi na ndako. Molangi yango epanzanaki déjà. Molangi yango euta wapi? Na ilia, euta mpena na kati ya mai na océan. Ye mo moto akenda ozwa? Ye mo moto akenda ozwa yango. Nani? Bazalaka ye na nganga na ye. Nganga nde nani? Na otanga nkombo te, mais azalaki na nganga na ye. Lumbila ayebi na ye nganga yango. Donc yo ozoconfirme bato baotala biso na moment oyo ka Lumbila nde moto ayebi? Ayebi na ye nganga yango, ayebi. Donc banda okende kuna, Lumbila? Lumbila ayebi nde nganga yango, ayebi yango bien, ayebi nganga wana bien, place bakendaka. Ntango tani alobi na kuka ota te kinokali, Lumbila so ayoki yango, ayebi yango pa, ayebisi ngo te. Molangi epanzanaki, bapesi 7 jours amela whisky ye moko na ndako. À partir ya 0 heure, buto banda ozala so libanda. Tata abimaki ndenge so 0 heure beti, faut azonga ndako. Tema mpe banda osala te, tema mpe meto banda osala te, mwa sala eza te. Asali nini? Abandi kozonga, azongi, amela whisky avant 0 heure bete, faut abeta yango clairon. Wana mpo nani? Kai mpona banini na bango bapesi eti. Wana baconsigne nganga apesaki? Baconsigne na bango bapesi bango wana o. Ye mo moto abeteli masolo wana? Ye moko nde ayebisi nga demaki eza a babi kaya nde faut azongisa yango. Nkombo na nge ebimi kuna, nabi nkombo na nge ebimi kuna ndenge no te bebe soki ozongisi. Siko nkombo na yo ekende obima ndeni na ilia na océan? Nkombo no ekendeki kobima kuna ndeni? Parce que yo ozalaki te, akendele makambo na ye, akendele ya yo te. Ebimaki na ilia te, bazalaki na temple, temple na bango. Pa balongwe na temple, basoli na ye nani, jini wana komoni Abadudu, esili na jini wana. Abadudu nde jini oyo azalaka na Jini wana océan. Azalaka na kati, aza esprit ya Aza na mai. océan. Ye sikoyo kosolola oyo nganga wana asolola na Abadudu, aexpliquer abi te ndenge eza wana, ifo bakende, bakozwa biloko wana na Ilia, mpo boye mwana basala nini eza te. Nde bakenda Ilia. Soki jini yango ayaka, soki na moto ayoka swa moto, mais amona moto. Wana boza bino mibale? Nga azali na Kini. Ah. Nga na Kini, asali bama wana. Ntango ye abandi oke temba, nga na Kini, nga azali a te pa. Oh, nazongi, nga bi bouton sikoyo whisky bapesi yo omela 7 jours, omela o te na okoka na nga, okoka tika buto, tika makambo ya be jamais abi na osala na okoka na biso, eza na likambo ya sacrifice. Donc te o aomela te. Bouteille mobimba ou bien aomela Bouteille ka verre mobimba. moko? Il faut ezala clairon, il faut asilisa yango. Donc ameli nde To ba bamela 0 mai. heure 30, il faut amela yango papa papa, avant 1 heure ebeta, il faut asilisa. Ah bon? Amela yango 7 jours, moto akonda, abiminaka mpena makasi mpo abanda obima esu te, akenda esu métro te, asalaka te. Abisinga abima demaki eza awa, il faut kaka yo nde oke obwaka bebe. Soki obwaki te, mawa trop mpo nanga. Nga bi ah, mawa trop. Donc to bapesaki ka de maki? Ezalaki trois maki. Moko bapanzi yango sur place, ye na nganga na ye. Mibale bayebisi azonga nango ndako, ye mpe ayeba ye te. Ntango akomi nango ndako, mbamo balobi nga nde fo nabwaka. Asengi nga bolimbisi, nabwaka yango kaka, nayeya kaka tema nawumelaki oyo te. Bayebisi ye tema mwasi nono aye te, ekoki ovanda boye te, zongisi tiango na kati ya mai. Ndatiaka yango na tuku ya mai, atiango na tuku ya mai na ndako, evanda. Mwasi akani stress. Jour nautaki na ntango nayaka, amona yango po rani bayaka na ndako, basala so ba 4 jours, 5 jours, bamona mwasi na ye, amonaka de amaki wana na kati ya tuku ya mai. Tovandi ntango na ye, asengi nga bebe toki obwaka, naboyaka. Ntango akende, akoma a bakinta affaire asesta affaire bo, nakomi Lwanda. Donc lokola ba jeudi, vendredi? Oui, nakomi Lwanda, ayebisi nga abi te wana da bakundi HK, avant bakunda SMS nde tobwakaka bamaki wana. Ayebisi nga abi te kaya ndenge eza awa, il faut Wana ntango bauti okunda HK na SMS? Non, wana Non, bakundi SMS te. SMS te, faut sikoyo abwaka Ye bamaki. mpe aza na mposa déjà fa bwaka afo bamaki. Bwaka bamaki ma moko. Ngai nayebisi a naboyi. Akenda kuka. Ntango azongi, nga mo dans le vide, navandi kabo, nayebisi mama Merlin, nabenge e bebe, toyika soki obwaka bamaki yango. Ye mpe o c'est bon, tolata pa soki bose recorde na bafoto mosusu bato baopublier, alata chemise moko ya noir ya babulebule ya pembe, nga alata mayo moko ya pembe, eza ya noir, eza na nini moko ya motema a ya bangelingeli. Nga nazala na nsima, ye liboso. Nde jour tokenda koboka bamaki na Ilia, foto wana eza na Ilia. Tozala wana, tovandi wana. Tant tokomi Ilia, avant toke Ilia, tozali no ya koti métro, nga nakei nano Roche ya Padaria. Ntango naozonga, tokutani na ye, tokati ngambo ya métro na banque biki, tozwi nini, mama Mutamba, Mutamba, tozwi Ilia, tovanda wana côté ya Lisboa, eza na nini moko na ngambo wana, bakoma eka, toomela mwa bakuka kaka ndenge ezalaka. Après wana 18 heures ebeti, abi te tokende. Ntango tokota boye, oh, tokita pemi na mai boye, na kamwe nayebiki banyao bakima. Wana yo na Merlin boye na océan? Oui, nayebiki banyao bakimaka mai, mais ndenge nini nyao wana, banyao wana bakokima mai te? Basali cercle. Banyao wana bazali soki plus de 5 so 6 boye, basala cercle. Ngai nabisi e Merlin, nini boye? Merlin abi te kobanga te, moto na moto aye kosala makambo na ye, kokipe ya bato te. Bango baye kosala ya bango, biso mpe toye kosala oyo ya biso. Ngai yebisi ye ah, namoni yango suspect, nabi nyao akimaka mai te. Alobi nayebi so kokipe makambo ya motu te. Totiki banyao wana, topusani mwa ndambo, abengi Abadudu, abengi Abadudu, Abadudu, abengi trois fois. Asi présente ngai Merlin Makiese Kiala na nkombo ne mpenza ya famille, nkombo na ye mpenza. Asi présente mpenza ngai Merlin Makiese Kiala, ngai Merlin Makiese Kiala, trois fois. Après abi na ye na moto oyo olobaki na ya na ye aya kozongisa bamaki, atangi nkombo na nga Kaya Mwanza. Atangi nkombo na nga trois fois ka ya Wana mwanza. Merlin moto akosala bani ba incantation wana? Oui, ye moto akosala ngo. Nga na kosala ngo ndenge soki nga nayebi moto yango te, nga nakendaka kuna te. Ntango asali, après avandi nie mwa 5 minutes, après azwi, apesi nga bamaki, ayesi nga bwaka. Nabwaki ya liboso, nabwaki ya mibale, natalaki coin ti coin, moto azalaki te. Mais ntango nabwaki ya liboso, nabwaki ya mibale, natala boye, namoni mwa mobali mwa molai ya pembe, alati pembe pembe. Oh, elekeli nga. Ntango elekeli nga, natuni: "Ah, mele mutu siko awuti wapi?" Ayebisi nga: "Nayebisako déjà, boni yo boye, nayebisako kokipe ya mutu te. Oyo nyonso yo omona, ah, tika yango, etali yo te. Biso toyei kosala wa biso." Ntango tokolinga tokende, nabaluki, nata sikoyo place moto yango akei, namoni so moto yango te. Esili wana. Wana bino Tobimi. Bozwaka bino mibale? Oui, wana biso mibale. Esili wana, banyama mpe bazalaki su te, balimo. Esili wana, tokei. Avant tozonga ndako, tokoti chez Royal, na Royal epa Paul Tulilu, tomeli mwa bakuka ndenge ezalaka, kuka linzanza ya noir. Tozongi wana, tozongi ndako. To tozongi ndako wana, ezali dimanche. Lundi ake otiesanga teinture. Ayebisi nga obi na posa ntango oke lufu, il faut ozala na teinture. Atiesanga motu mobimba, ezalaki faut ezala pembe, mais ekoma jaune. Ezala mwa teinture moko lokola jaune, lokola pembe. Atiesanga motu mobimba ntina bapoils. Wana DJ Bouton? Oui. Abi yo, il faut ozala boye ntango oke lufu, il faut ozala boye. Tolongwe wana, oyo te, toke Barcelone. Nga bi te, tozonga ndako. Tokomi wana na bamagasin wana, ezala wana mwa parfumerie ezalaka, tosombi mwana mwa mafuta, tochange mafuta, tozongi ndako lundi. Mardi nango na ntongo, eye osalaka tolamukaki kitoko. Merlin aki asombi mwa degrade ya kuka, toomela na totie na congélateur, toomela. Natumbi mwa bitumbatumba kaka ndenge ezala ambiance nde tozala, papa na papa, mama na mwana, tovanda na biso wana, tomela. Mwana omela ndenge bagazo oza, biso tomela biso bakuka na biso, tolia mwa babilo na biso. Telefone esonaka te, esoni. Moto abengaki ye, alobi camarade, mais nga ayebi ye te. Bamo ayebisi nga: "Bongama, tokende pa epa pa Sami na Nganda Ngombe." Nga bi: "Ah, c'est bon." Ayebisi nga: "Lata robe, lata robe na wana oyo ya vert na lipapa mwa se oyo asombelanga." Nalata robe na nga na lipapa na nga se, robe na nga ya vert oyo bakangelanga nango ya vert, eza bafua na nsima boye. Nalata robe wana, tobimi, toke Nganda Ngombe. To tokomi na Nganda Ngombe, tovandi, tokuti bafiso Mutiopi, ba soki Junior abaluka, tokuta bango nyonso. Tovandi wana, tomeli, tomeli. Ezali ba 16 heures, 17 heures. Tolongwe kuna ba 21 heures, toke 22 heures oyo toke Barcelone. Tokomi Barcelone, ndenge ezalaka, tovanda na coin kote badj babetaka, kote batiaki talatala wana. Tovanda wana, tomela. Yaki aki animi, andi obwakanga wana. Natali boye, vie na nga mo Alex Moka, ye aza mokosa miliki na lufu. Ntango amoni nga, kaya abandaki opise, amoni nga, bikaya o nabengaki yo oya marke, oboyaki ndenge nini? Awa oyenga bi te. So omoni nga mpena aseke mpena naa na mobali na nga, mpo nabimaka nga moko te. Mama ayebisi nga bi: "O mais ah, eza kaka makambo efalaka oya." Nga bi te, mobali na nga, nabimaka mpenza sans ye te, jamais. Mama ayebisi nga: "C'est bon." Natala boye, merle mama aye, aye na nsima na nga. Ntango aye, namoni de mierne echangeaki. Abi te, na présente nga sikoyo. Natali ka boye, nabi na présente. DJ Merlin tasengi oprésente? Oui, na présente. Nayebisi Alex Muka, nayebisi ve na nga: "O oh, DJ na biso ya mboka oyo." Yemba mwa asepela ye te. Mpo ani aprésente DJ na biso ya mboka? Efale kaka nayebisa ye mobali. Ntango abandi: "Yo, nga aza DJ na nga." Yebisi ye vie na nga: "Ah, c'est bon, vie oyo mobali na nga." Mais ye mpa na ye déjà ezalaki deya mabe, atomboki vie wana. Ntango amonika nde ezalaki koswana, ebandi, atali kaka boye, ah, abimi, akende kosuba ndenge ezalaka kaka, akende kosuba. Biso otikali, abandi oswana, abandi ofinga. Sikoyo abandi koswanisa, abandi koswanisa par rapport à quoi? Par rapport ya ndenge na présentaki DJ na biso ya mboka. O Loriane, kaka na kati oyo nano te, mobali na yo DJ epai na biso aza DJ, mais epai na aza mobali, yo koprésente te ka DJ na biso ya mboka. Mobali nyonso to osepela nango kaka te. Eza zela nano, peut-être eza nde mpe mozele peti aza na komona bato epai na bango bos, mais epai na nga aza mobali. So na présente ke o boss na biso ya makasi aoyoka ndenge eza mpe ndenge moko DJ Bouton Fasilika. Mais na normalité eya nango normal mpo nabengaki mpe DJ ata toza na epa na mbeto. Biso DJ, mais epa na yo fa oloba kaka ke Azalaka mobali na DJ nga. Na nga mpe mpo ata na ndako, Oh. ntango mpenza nabengaki DJ Bouton, nabengaki kaka bongo te. Ata mpe bato nabengaki mpe kaka DJ Bouton, na bando obenge bongo. Peut-être Sikoyo- pa mwana mobali wana yo présentaki, mpo humeur ne déjà ebebaki avant apusana pembeni na bino, yo kokaki koprésente bongo te. Te, sikoyo na normalité tema daya na mesana ya kobenge mpe DJ Bouton. Tala kaka na mwana nga abengaki DJ Bouton, mwana na ye moko Jérémi oyo abanda kolinga mingi, mwana epena ya motema oyo alingaka tia kotisa mabe, photocopie na ye, abengaka ye DJ Bouton, abengaki ye DJ Bouton, abengaki bongo. Ah. Nga moko mpe na banda kobenge DJ Mwana Bouton. Merlin. Oui, mwana na ye mpenza ya bana nyonso oyo alingaka makasi ezalaka Jérémi, Jérémi Makiesi, mwana mpenza préféré ya Bouton ye wana. Mais Abengaki DJ bongo. Pardon, DJ Bouton azalaki marié, non? Azalaki marié te. Bon, biso tomoni ye na bafoto ntango DJ Bouton akufaki, bato bapubliaki bafoto na ye ya libala. Si c'est présentation, je ne sais Sikoyo- pas, bato bapubliaki azalaki mwasi ya libala, atikala kokima mwasi te na mwana bebe, yo oyibi ye. Sikoyo soki azalaki mobali ya libala, mpo na nini mwasi wana azalaka api? Mpo na nini mwasi wana atika? Soki ye azalaki mobali ya libala, nga ntango tokobima na Buto, Buto azalaka na ndako na ye. Azali na ndako na mwasi Oui, na ye. Na mwasi na ye te, mpo nga nakenda da na ndako ya Buto, nakenda kuna ata soki depuis de sept fois. Po mwasi na ye, mama Mwasi mwana na ye, azalaki mama mwana na ye wana bazalaka ndako moko te. Abandaki kovanda epa na bango, epa na bango ezalaka na Popula. Donc ti Aza mwana abalaki Petre DJ Angol. Bouton e DJ Bouton abalaki ye, pardon, yo ozalaki? Fille wana, jour bakenda kosala présentation wana, nga deya tolingi na Bouton, mpo nga na Bouton tolinga na jour ya matanga ya Bobet ya Lovet oyo babwakela mbasu ana na Popula, balelaka ye na casquette. Nde jour toyebana na Bouton. Nayeba Bouton na mwasi te. Nga na banda okende, nayebi ndako ya Merlin, nayaki kokende yango ntango tosali un mois. Ok, problème eza te, tozonga nano na lisolo wana, tokende nano. Ouais. Ntango bobandaki kobunda. Oui, ntango tolongwa wana, toke Barcelone. Ntango tokobandi obunda mpona Alex Moka, nabimi libanda, asalaki nga soni ntango afinga nga mama na nga, zelo okomona ndumba, okomona nga bi o naza ndumba, kasi olanda nga kaka bongo ti. Oza ndumba? Nazala ndumba te, mpo motu na bandumba bakote batieli bazalaka, nga azalaka te. Ke bato soit disant nde nayoki bato babanda olobaka yo ozalaka ndumba, otia DJ Bouton na ndako comme butu na yo, yo obimaka, olukelaka yo, ofutelaki ndako, osalelaki nyonso. Ah, wana bafille oyo balobaki bango, bango neti bafille wana nyonso balobaki baa balesbienne de 1 2, baa batiele, bakendaka babenfika banini, bakenda kosaki ndumba na bango na place na bango wana nyonso. Da bamona elongi nanga, nga Lorraine Kandi na Ok, boda problème bamonanga. te. Kasi ntango bolongo wana na ba Ntango tolongwe wana, ye moko moto asimbi lipapa na nga, asimbi saki na nga, aolanda nga na mabanga na nini, aobeta nga mpenza ya dega. Bana mibali moko ye mibali bazalaki wana, bakabola yanga. Moko avanda so na kuka, me nayebi ye mpenza te, nayebi ye mpenza te. Ayebisi ntango na bandi ofingi na bi e Bouton nini, bakisi ni ekoma otrouble motu to nini. Nayebisi ndenge eza na à partir ya lelo, so osali makambo na yo, kobenganga ata olobi nini, nakobanda kobwaka liso eloko te. Wana yo oyebisi DJ Bouton bongo? Oui, na miso ya mwa mbala ya mwa mbala na bi oh mare aza moto abakisi, oh seke DJ aza moto abakisi. Ngai se papa kanga monoko, nga naoloba no moto naoloba ne ye wana telemi wana. Mpe en plus ntango naoloba, natie mai na monoko te, naoloba naza monoko na ngai eza sec sans mai. Tobimi wana, tokende, mwa mbala naolanda ti mwa mbala na suki azongi na ye. Ntango tokima, aolandanga mbango, nakomi porte ya lopango, mpo Barcelone epa biso eza mosika te. Ntango nakota boye, nakuti bamama lopango bazalaki wana, batuni nga nini tema nakimi mbango mingi. Nayesi bango kaka Bouton. Atuni nga ntango natomboli elongi, batali nga e di novo. Wana nani? Wana bamama lopango. Babi bobandi lisusu? Bosali ka soki 2 mois, soki 3 mois yango, bobunda te, bobandi lisusu. E pardon, bino mpenza totalaka boye. Ye wana pakoti, ntango akota, mama na yo mama lopango bayebisi: ah Bouton. Mama lopango ando abengi mingi noko Bouton, noko Bouton, mponi yo obetaka mwasi na elongi? Pourquoi obetaka mwasi na elongi? Mpo ani abi te, abi aexpliquer bino ye moko. Nazwaki ntango na expliquer bamama lopango te, ya expliquer bango makambo elekaki. Bayebaki kaka, nayebisi ye ndenge eza na Bouton osala zuwa, bayebaki kaka eza zuwa, mais bayebaki te soki mpona nini, soki nini. Wana yo expliquer bamama lipango Nayebisi eza bango kaka mpona eza zuwa? Zuwa. Nayebisi bango kaka bongo. Nayebisa bango eloko mosusu te. Ntango Bouton sikoyo azwaki fongola na kati ya saki na nga, abi ayebisa mama lupango ndenge eza wana, akokota na kati ya ndako te, azwa bilamba nde na fenetre. Nga nabi o c'est que yo nde okozwa bilamba na yo obima. Donc yo olingi obengana DJ Bouton? Ye moto alingi abengana nga. Nga abi c'est que ye nde akobima kotikela nga ndako po ye nde. Donc ndako ezali ya yo? Ndako ezalaki ya ngai te, ezalaki ya ye moto azwaka ndako. Mais tango garantie esili azalaki dejà na faiblesse abanda kosala lisusu te. Nga mwasi ne jamais nako bwaka ye. Naboya ye po ndako po azangi mbongo. Nabwakaki te. Nazalaki na ye. Ba Djudju Lopele ba nani bango nionso bayebaki. Djudju Lopele aya na ndako amona. Lumbila aya na ndako amona. Eh Henri Maestro aya na ndako amona. A comprena bango tala bango moko babanda ko comprendre na bango ke Bouton aza na eloko te po bango nde basalaka na ye. Bayebi ke Bouton aza na eloko te mais mutu azo soutenir eza Kaya po azalaki su na eloko te. Nga Kaya mwasi Nzambe nga na ndo soutenir ye. Na soutenaki ye po na monaki mobali tozali na ye azangi na obwaki te, na obwaki te, na ofingi te, il faut nasalela ye. Il faut nasala na couvrir ba madusu wana. Okoti na kati ya ndako. Nakotaki na ndako te. Ye akangeli yo ndako. Ye alobi nakokota te, nakozala libanda. Siko tango natelemi namoni ye aokende na porte, bafunga porte, alobi d'ailleurs kutu 1000 dollars wana eza wana naokata yango. 1000 dollars siko ezalaki ya Bella Tshombe po biloko na te. Bato balobi 1000 dollars wana ezalaki ya DJ Merlin, yo nde obandaki kokende rapide mpo okende oyiba mbongo na ye. Ah, wana bango selon bango ba, ba TV langa TV congolais balingi koloba trop mais bayebi eloko te. Naomona bino nyonso boa ba innocent na makambo boza bino ba innocent, bofinga nde bolingi mais boa ba innocent, boyebi na bino vérité te. Bouton kozwa 1000 dollars wapi na mosani o Bouton azali nango natie Lopele aza témoin ya makambo nyonso, ayebi ye moto azala na Bouton ntango bakenda bamisala na bango, bamisala na bango, ntango basala bamisala na bango, ayebi bien ke Bouton azalaki na mbongo te à part 30 000, 20 000, mpo mingimingi akomaki osenga Orli mobali. Taka mbongo ya garantie esili, aosenga Orli mobali, alela Orli mobali, Orli mobali naposa 30 000 kwanza, mpo ntango na biso tobanda kofuta yango 72 000 kwanza. Alelela Orli mobali, Orli mobali nga naposa 30 000 kwanza, nabakisa nafuta ndako. Orli mobali azelisa ye, apesa te. Bamama lopango tosala un mois ya sala ndako efuta, alaka bamama lopango te, bozelaka ya oke lufu ntango azonga aofuta. Ntango na ye nataleli ye, natali ye, namoni eloko te, nazali na mbongo nanga nazwa apesa mpe biloko ya ndako, biloko ya ndako ngambo nasombaka, nasomba yango. Pourquoi? Tostope na wana. Ntango bokomi na ndako, bino mibale nde bowutaki babar, bobundaki, ntango soki bokomai na ndako? Ntango ye asengi, alobi akota ta okata mbongo, nga atali boye, mbongo bato abela tiono esimba te. Donc mbongo wana ezalaki ya DJ Bouton te? Jamais. Ozoconfirme bato ke mbongo wana ezalaki ya DJ Bouton te, ezalaki ya moto oyo travaillaka na ye? Bela Tiono, totekaka na ye na mesa moko, natekaka na mesa na ye. Biloko na ngai etikalaka na lufu, natekaka yango te. Wana ye moto atinda yango, eyaka na maboko ya Perpeti Mona, mwasi ya Kayo, papa mama mwana ya Kayo. Ye moto ayaka nango, ayaka kopesa yango dimanche na miso ya Bouton. Nde mbongo wana ezalaka na ndako. Ntango alobi kaka akokata yango, na bi jamais. Ntango kaka ofungola porte, ngambo amona kimi bamali mpo balobi na me nakoti na ndako, abi oui. Ntango kaka nakoti, abi oui, nazwi yo. Nga na profite, nakoti na chambre, nazwi mbongo, nabengi mama lupango, aye na fenêtre chambre, azwi mbongo. Nayesi mama eza 1000 dollar na 45 000 kwanza. 45 000 kwanza ezalaki yanga, ezalaki 60 000 ya defenga, 15 000 etikalaki, 40 000, 1000 dollar wana ezalaki ya Bela Tshongo. Nde nayozwa 1000 dollar wana, napesi mama lupango. Ntango napesi, nayesi eza 1000 dollar na 45 000 kwanza, ya 9 billet ya 100 100, 2 billets ya 50 50. Pa butu atelemi: e Kaya, yo opesa mbongo ya bato, e Kaya, oyokisinga soni, e ozali so na confiance na nga te. Oui, ozali so na confiance na nga te, oyokisinga soni, ozwi mbongo ke opesa ese nga mpenza, nga nakosala o mabe. Nga bi e mbongo ya bato, nayebisi mbongo eza ya bato, esimba te, moyen te. Nazwa mbongo wana, natika yo ozwa yango, kata, mpo ngambo na koperdre, mpo ndenge eza na so mbongo wana ebungi, ngambo na koperdre, bakokanga na biloko na ngai eza na lufu. Mpe en plus naluka eso mbongo nabakisa, mpo yo ndenge oza wana otikala ozwa mbongo wana te. 1000 dollar opesa nga mpo napesa bato, ozwa yango te, esimba te. Papa abandi, aye. Ntango nakokota na sala, akangi nga na kingo. Ntango akangi nga na kingo, abandi obeta nga lisusu. Jour wana nga nazokaka te, me navimbaka. Mbebo na ngai ezalaki ovimba, elongi na nga, zolo na ngai ezalaki ovimba na pota oyo ya kala oyo nazala nango. Ntango abetaki nga lisusu, evimbaki su zolo na nga, mbebo na nga evimbaki. Akangi nga esu na kingo, akangaka mpena makasi. Nasala effort, nalongwa na maboko na ye. Ntango nabimi, tiake kozwa ceinture, ayaka nango, aye na ceinture, nakangi ceinture, alazwi, ake na nini ya stand ya ba place natia ba whisky na nga. Azwi molangi ya champagne, abeti nga molangi ya champagne a na kingo. Ntango abeti nga molangi ya champagne na kingo, molangi ya champagne ekweyaki na, tozali likolo ya tapis yango, ekweyi na kiti. Ntango ekweyi na kiti, epanzana te, mposo ekweya na se, ndenge epanzana te. Apres akangi nga so na kingo. Ntango akangi nga, akangi nga pene ya makasi, oyo ezali loko menace pende ya liwa. Namoni pene na bi jamais ee oyo ekomi nini. Ayisanga zelo, omona yo okosentir nga lelo. Mwa DJ Bouton. Oui, akangi nga na kingo makasi. Ntango namoni aloba na ngai nakozokiso lelo, ntango alingi atya maboko mpo azwa mbeli, nga mpe na profite, nga mpe nazwi maboko, natie yango, toweli mbeli, nazwi mbeli na ndenge akangeli ye nga na kingo. Namoni eke naokende mpenza esuka to bamotema na ade ekoma kosuka, mpo kokango oyo akangi nga na kingo ezalaki ya dega, mpo to bakangi nga mpenza, ezalaki manzaka nyonso na kati ya nini, bapota mpenza ezali bapreuve, mpo digital nde mpenza ezali na kingo na nde. Nazwi mbeli wana, nacubi Bouton. Donc yo ozwi mbeli, ocubi Oui. DJ Nacubaki Bouton. ye mpo azoka, atika nga. Première fois ntango nacubi ye, Bouton Yo atika oyebi nga teke te. mbeli eboma bo mbeli bacuba yango motu mpo Eboma. azoka bien, mpo akufa. Ah, mbeli ebomaka. Soki motu ocubi motu wana ya akufa, akufa sur place. Mais mbeli mpe bazokisaka mpe bato na mbeli. Combien de personnes tomona basere alunda bazokisa bato na bambeli, na bagilete, na banini? Donc yo mpo osalelaki ka esprit ya basere alunda? Nga azalaka sere alunda te, mpo nga azalaka Ke mwana te, alunda yo te. osali mpo yo moko olobi ke Bato alunda namona donc yo mpo déjà. Osalelaki esprit na bango. Na Londres mpe awa baza bafille ebele, baza awa, basala, bazokisaka bato. Ebongo motu ntango acubaka moto molai ya na jeune garçon moko dernièrement passé oyo acubaka moninga ne soki molangi a moto akufaki. Donc Esa exemple acubaki yo komi ozwaka yango wana? Oh, ebongo sikoyo nga naloba nini? Naloba wana exemple nazwa yango C'est wana. bon, ntango boweleli mbeli. Oui, ntango nacubi ye, ezalaki mpo atika nga na kingo. Ocubi Atika ye ye. nga te, mpo makila mpe ebimaki te, atiki nga mpe te. Ntango akangi ngai su makasi deuxième fois, ntango nacubi ye, atiki nga te, me azwi mbeli, abotoli nga, abwaki yango, akangi ngai su na kingo. Ntango akangi nga na Ocubaki ye kingo trois fois? Deux fois. Mais Lauriane, kaka beko ebimaka yo mobali no azalaki ya kolala, mobali alali, bobundaki ndenge ezalaka kaka nde bomesana déjà kobunda. Yo koteli lisusu mobali na ndako, mobali dasi alalaki na ye, si abosanaki, asengi yo mpe pardon. Yo ye otubi mobali mbeli trois fois. Moto yango aloba ye makambo Mpe wana bato oyo babi azalaki ntango yo azalaki ozocuba, yo moko oconfirme peut-être pa moto moko oyo nga nayebi na nga te, yo oyebi ye, oconfirme pa moto moko ke obandaki komona DJ Bouton lokola nunushi. Moto yango nani? Po moto yango nga Kende nayebi bato ye te. babanda olobaka Mpo ke na yo komi ndako omonaki ye lokola nunushi, ocuba mbeli, ozobimisa Oh, trois fois. Soki namonaki ye lokola nunushi, seke Bouton ye moko abalukaki nunushi to banganga nde abalusaki ye nunushi. Moto yango sikoyo ayebi ye. Donc yo aza bomaki ayebi nganga, ayebi makambo ya Merlin. Ye moto amonaki ye nunushi, nga te. Seke moto yango ayebi. Moto yango naluka ye, nayebi nanga ye te, nayebi moto yango te. Baiko ebimi ebele. Mosu alobi o te, nga Laurent Kai nazali na province na ye, nakuti bayebisi nga Merlin Donc atia seke yo mwasi na moko mpo oyebi ndako. bato baoloba bongo? Nayokaki, nayebi bato yango Bacamarade te. na yo? Bacamarade na nga te, mpo motu moko te oyo alobi makambo wana aza camarade na nga. Nayebi bango te, nayebi bango te, mpo baa bacamarade na nga te. Batika bilobela mwanza, parce fallait batémoigner mpe na la police. Ntango la police eyaki kokanga nga, bato yango bazalaki wapi? Fallait bakanga mpe bango, fallait baluka bango, fallait bango baya batémoigner po baconfirme ke ye. Sikoyo bino bokimi, bolobake bokimi, bozalaki bokimi, bolobaloba, mais fallait boya nde place makambo yango ezali. Ntango nazali na maboko ya Nzambe na biso ya se, l'État, fallait boya botémoigne pa l'État te, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. O soki bino bozalaki ntango botémoigne, esanga na oloba, na oloba te, na ovanda nie na miso ya l'État, mpo bino nde booloba tozalaki na bino. Mais bino booloba. Boloba na bino katika boloba, bozali na bino te, me boloba. Mpe stope na wana, Lorraine, parce que tozonga na ntango boweleli mbeli, otubi déjà. Natubi ye, atikaki nga te. Deuxième fois atikaki nga te, azwi mbeli, abotola, abwaki yango. Ntango abwaki mbeli, akangi ngai esu makasi. Après namoni sikoyo makili ekomi otanga ye. Nayebisi ye: "Merlin, ozoki o te, toki hôpital." Abi nao ayebisi nga, abi te, abi ti abandi obengaka mingi bébé, bébé. So abenga bébé te, abengaka makaya. Bo mobali oyo nde kobenga bébé, okomai na bacourage ya otubi mbeli mpona Lorraine? Azwi, ezalaki mpo atikanga ebongo. Ntango ye akangai nga na kingo, moto abengaka nga bébé, akangai nga na kingo na ideni, abetaka nga. Pourquoi? Mpo bapota ebele Merlin azokisanga ebele. Natikala jamais otuba Merlin mbeli, natikala osala Merlin eloko te. Parce que jour wana okomeka na esprit ya otuba ye mpo mbeli? Ye akangaki nga, nazalaki na menace ya liwa. Akangaki nga na kingo ya makasi, ya makasi. Ntango akangi nga nde nasi défendraki yake nazokisa ye, atika. Ntango azwa mpasi wana, akotika ngai, akotika. Me atikaki nga te, abotoli mbeli, abwaki. Ntango asali, ntango nayebisi: "Bébé, ozoki, toke hôpital." Atiki nga, abi nakokende hôpital te, pesanga fungola. Aboyi. Ntango aboyi, nabengi bama lupango, nafungoli fenêtre ya salon, mpo tozali na salon, kiti na biso na nsima, kiti pembeni kaka na porte. Nabengi bamama lupango. Mama lupango bazali na bango deya wana, bazalaki wana mpo bayoka nde tobunda. Pa nayebisi ndenge eza a bosenga Merlin fungola, Merlin azoki. Mama lupango babi te, Merlin pesa fungola. Merlin abi nao, abi mpenza te, nakopesa fungola te. Mpo ania bando boyo opesa fungola? Nga nao toyebi te. Po mutu motema na déjà ye wana, motema na ye nde moto eyebi. Nga ayebi te, nayebi te pourquoi ya banda boya kopesa fungola. Aboya kopesa fungola. Nayebisi pagari buka porte, nayebisi pagari abuka porte. Pagari abuki porte. Merlin, toki hôpital. Merlin aboyi, batoki Merlin ya kotoka. To baokenda Merlin hôpital, abengaka bébé, bébé, bébé. Bakende, pagari bilanda mpo towana mbongo ya transport te. Ntina lukaka lipapa, lipapa wana namoni yango te. Nasengi malupango apesanga 45 mille kwanza wana mpona landa ye, mpona mwa mbongo, mpona mwa premier soin bapesa ye nini. Na nde bato baoloba to bitumba ebandaki, nga nde nayokelaki ezuwa te, ye nde ayokelaki nga zuwa. Bitumba wana ebandaki bongo, mpo bitumba nyonso Donc tolobaki moto aprovoke liwa ya DJ Merlin, vie wana oyo osolola ye aprovoke liwa nete liwa ya Merlin euti epa na eprésenteli na ye oyo oprésentaki epa vie wana. Eza bongo te, eya mpona makambo wana te, mpo tobunda na Merlin ya dégâts avant déjà. Tant tobunda, mwana eleki ya malupango da abengai la police. E alobi trop c'est trop, ya trop mpenza, fo bakanga bino. Pa abengaka deya la police. Ti la police eyaka, eyokuta deya Merlin aza te. Bamemi Merlin hôpital. Merlin abima mobimba na ndako te, nde bato abima ya kokufa te. Oyo asalaki boye, Merlin abimaki mobimba. Mpo namona jour oyo DJ Merlin butu akufaki, babenga ye na butu, babenga, pardon, babenga Mozele Petit na butu, soit disant bozalaki na nani, bicho auti voyage na Lutonadio, ye azalaki. Bango bato bamemaki DJ Bouton na hôpital. Sikoyo awa yo ozobaki bapapa alokuta makasi, alokuta. Ye te, bato balobaki, nayebi te moto abengaki so azalaki nani. Soki balobi ke vie nani, Lorien abomi petit na yo, biso komi nani, ba DJ nani, Bouton, nani, pardon, Lutonadio, bauti omema ye na hôpital. Soki bango babi bongo, balokuta makasi. Bato bamemi Bouton na hôpital eza bagari na leki na mwana malupango na biso, paka mibale, ba deux personnes kaka oyo bamema ye Bouton na hôpital. Bango bayaki oyoka yango nsima, pourtant baobima na ye na Prince mpo bazwa transport. Nde bato ya Prince nde bamonaki bao, bayebi o Bouton oyo abengi wana, wana abengi wana, nde ye kopanzana wana. Na ye akufa ye te, bakei na ye hôpital wana. Ngai namonaki ye lisusu te. To bakei na hôpital, ngai ntango baye, la police eye koya, to bakomi o to bakomi wapi, mobali yango te, mobali yango acubi ye mbeli, ake hôpital. Ah, bazwi, bayisi nga, bakutaki nga na mwana nga na maboko, bayisi nga Monsa Sobi. Na wana bapolisi bayebisi omata? Oui. Na motuka? Na mati, nayebisi bango c'est bon. Mwana ntango amona ye bongo, akimaki na lupango, azwi mwana. Nga na bi na mati na robe na nga ka wana oyo nalataki ya vert, na nsima nango bafua suki na nga polele. Suki na nga ezalaki couleur ya jaune. Jour bakanga nga, teinture oyo atisaka nga lundi, mardi wana, ntango nakei, tolekani na babi, balekana na hôpital. Place oyo aza, baye ko se renseigner que aza na hopital ya Kamama. Bamemaki ye directement Kamama. Toke hopital ya Kamama wana butu bake na ye 30 minutes après biso tokomi Kamama. Nasengi batika nga nasola ne baboyi. Babi te moyen okita na jeep eza te po awa ba Wana camera eza. osengi ba policiers Oui. osolola na DJ. Babi awa ba camera ezali esimba te bosolola. Soki okiti na jeep esala bien te. Navandi bayebisi nga te toke totika yo na Progress Nova Vida. Bake batiki nga to batiki nga chef ya siki oyo nga nakutaki ayambi nga. Après akangi nga photo ya première nini, mpona première photo nde ezala photo ya nini ya ata baosambisa oyo yango moto ezala na procès na procès na ngai, ezali na première photo na ngai oyo wana. Kutu bato baopublier na photo ya kala wana, bato nde Oyo babi omelaki makila. Wana bango nde balobi akote mosusu, balobi o bayebisi David Ewembe o te Lorieni bato bamelisaki ye makila eza bapolicier. Ah, yo de obomi mutu, policier aki omelisa makila de bomonela wapi? Ezalaka te. Bazwi la police emelisa moto makila, emelisaka te jamais. Banda loti lobi boa mituna bino nde esala bien te. Baoyo nyonso balobaki makambo wana, boa bino nyonso naomona bino kokwa boa bato maboma, boyebi eloko te me bolingi koloba n'importe quoi. Boa bafala toa bino nyonso bolobi makambo wana. Bato nyonso balobaki na micro David Oyo baloba lokuta. Baza bafala toa. Makambo nyonso elobamaki ya vérité eza te. Moto nyonso alobi moto mpe azalaki na scène wana azalaki te. Aza te wapi? Aza wapi? Amonanaki na la police. Toke. Après wana to bakanga première photo, bakei bake otala ye, bakutaki ye azalaki mais bazwaki ye traitement te. Basoda baminganga babai te aza na kwiti me basimba eza te tema basimbaki ye te. Basoda babi te, bazongi ba 4 heures wana bayebisanga babi: "Ah, o teu marido, ele vai ficar bem, mas ainda não lhe pegaram." Donc bayebi so mobali no akokoma bien mais nanu basimbi ye te. Ainda não lhe pegaram, mas quando lhe pegarem depois, se, mas se ele ficar bem, vamos, você vai pagar multa porque você pegaste uma arma branca. Aquilo nós já não vamos ter nada a ver porque é Donc bayebi so soki mobali no akomi bien, ofuta kaka amende oyo osimbaki nini, arme ya pembe. Eh, arme blanche. Ok. Ouais, natali bango na bi problème eza te, ndenge nini o te elimbola ta Yvon. Bango basiraki oke ye akóma na ye bien. Oui, ntango tovandi na ba 4, bakangaki nga 23 heures, bamema bouton 23 heures na hôpital, 4 heures Merlin akufi. Mpona procès na ngai, Merlin akufaki 4 heures. Ngai naomona oyo bato baoloba te, naomona oyo la police ekomaki nde oyo ngai naomona. Ngai naomona oyo bato baoloba te, oyo la police ekomaki nde ngai naomona. La police ekomaki akufaki na 4 heures de 18. Ntango namoni yango, namoni la police eye. Ah, na ntongo basiki baye batali nga, batuni nga: "Tudo bem?" Nga bi: "Oui, na bien." Après batuni nga babi: "Ah," baomituna na bango na bango mpo ezalaki mpe na mpo basiki bazala na baminganga na bango mpe baomitala na babi: "Ah, mas esse moço não pode, ele não pode morrer, não pode." Na wana bapolicier baolobaka DJ Bouton akoki kokufa te. Oui, basoki batali nga, baningisi motu, bayoki mawa, babi: "Ah," mais bayisi nga force eza nango makambo eyelaka motu nyonso. Nga sikoyo na comprendre te, natuni bango mpona barépondre nga te. Nasala effort, nabengi lopango na biso kuna baepa balocataire wana mosusu bazalaka na banani na biso, nabengi bango. So bango babanda ondima te ke akokufa te, comment? Mpo yo otubaki ye mbeli, mbeli, ntongo otubi motu mbeli fa kufa. Par rapport ya pota wana. Donc banda ondima te par rapport ya pota. Pota wana eza ya omema moto na liwa te. Soki babetaki kutu masasi ta na motu ekende eleka boye, ekritia ye azoka, akufaka te po ani jour wana. DJ Bouton. Oui, na Maria na Epadora babeta ye masasi. Nga akoma Epadora te mpona makambo wana. Nasala désordre na panza na panza na vitre ya nani ya basiki ya bato. Bato babetaka ezalaka diniki. Avant yo cuba ye mbeli, alinga kufa dana masasi. Mpo ayaka na molangi abeta diniki moko boye. Diniki wana baza milai, bingambe mibali babeta ye, bazala misato, chef na bango moto atinda bango babeta buto, babeta ye masasi, masasi pele elela debali tata. C'est bon. Bien, ntango natali, nabengi lopango, bayebisi nga o te kata obenga nsima. Nga nakata ndeni. Nga aza mposa nayeba état de santé ya Merlin o te, ezalaka makasi, mais Merlin akufaki. Ah, Merlin akufi. Bapesi yo nini, rapport wana? Ya mima baza ba Bandeko na voisin yo na bien ya biso. Buto. Baa ba voisin. Merlin aza na famille a na Angola te. Merlin na ngai toa ndenge moko. Famille ya Merlin ezalaki nga, ngai famille na ngai, ye na bana na ye na mwana na nga nde famille na biso. Tovandi, nalobi: "Ah, ya mima, Merlin akufi." Ngai bise: "Merlin akokufa te, ndini Merlin akufi?" "O, Merlin akufi." Nga eloko na biso na monoko na bi: "Ah, Merlin akosi ngai, aloba eza sacrifice te, mais akosi nga." Ya ma bi: "Nini?" Nga beloko te na kati telefone. Akosi yo mpona? Mpona à partir ya makambo oyo tosalaki, oyo ye akendaki kosala, alobi Ndenge babwaka bokendaki kobwaka bamaki. Oui, natunaki so eza sacrifice. Aloba ndenge eza sacrifice te, ya makambo ya sacrifice te, eza nango ka makambo mpona succès na ye oyo azalaki nango. Après ça, ntango akufi, po avant makambo wana, jour tokenda ngombe na aire oyo tokenda ngombe, Merlin alaka nga asombela ngai elanta pembe. Wana DJ Bouton na Mais mosani avant oyo novembre. Asalaka, alingaki asombela elanta Wasiko pembe. Nayebi te, point d'interrogation. Merlin alakaki asombela nga elanta pembe. Akosombela Jour yango yo. Tovanda na bafiston motiopi, tobimi na ndenge ezalaka na monini, amoni, nayebi te so oyebi nani nani wana, Taliba oyo asalaka bafilm ya bangolais wana. Taliba oyo asala bafilm ya miyibi wana, ayaka yosomba ngombe na lanta moko boye ezalaka noir. Ye atali yango, abi: "Bebe, omoni lanta wana ya bien ndenge eza wana, yo na osombela elanta pe ya pembe avant novembre, ozanga elanta pembe te." Heureusement alakaka kaka nga moko te, akendaka akutana na bakarine Kipitu, leki ya Tete Kipitu, ya mwasi ya Papi Mataratala. Ayebisaka abi kala te naosombela ka ya jeep, naosombela jeep, bomona ka ya otambola na jeep kala te avant novembre. Wana DJ Bouton moto Ye mpenza. azo assurer bato ke kala te otambola Oui. na jeep. Témoin nanga mpenza ya makambo wana banini ya jeep C'est ezalaki bon. Karine Kipitu. Sikoyo ntango namoni akufi, ah, namoni ke alaka ngi eza makambo ya sacrifice te, ndini ko makambo akufa na comprendre yango, bamoki ezalaki sacrifice. Bamona zongi na makambo oyo DJ SMS alobaka ke tokokende biso nyonso, motu ta otikala. Oh, donc DJ SMS alobaki déjà ke bakokende Oui. bango nyonso. Toyebaki Bazalaki wana combien? Lwanda, toyebaki wana Lwanda bazalaki 4. Misato. 4. Moko wana asimbaki ne kisi me ya kotanga. Ndeti nani? Na kotanga na akombo nete me ye mo Koloba na ayebi. biso ata na mwa parabole moko. Azali na ye, aza ne mpe aesi na Ngola te, akenda na ye, me ye mo ayebi ye asimbaki ne ya kotanga. Ntango bango nyonso misato bakufi, ya suka ntango akei mpo Bouton, ntango ba HK basali 3 semaines na sa mabele, nde Bouton mpe akufi ti. Après oyo atikalaki alati couronne, aganye Oh. bango ti. Oyo alati couronne wana na Dorian Aganye ka po bango. biso toyebi ke moto alataki couronne jour anniversaire ezalaki DJ Le Tornade. Ye mpe aza esu na biso na Lwanda te, ake déjà Paris. Donc ozo accuser ke ye mpe azalaki na kati ya makambo wana? Natangi komba mutu te, ngai natangi nanga komba mutu te, nalobi Ah, kaka. Makambo eza mystique, Nalobi eh, kaka Papouche oyo nga Mozele Petit. nayebi, nga nalobi oyo nga nayebi, natangi nanga komba mutu te, nalobi C'est kaka oyo ye alataki couronne. Eza yebi kolata couronne eya signe nini? Oganye bango. Oh, ke yango na rappeler yo kaka mpo toyebi moto alataki couronne jour ya anniversaire na ye ezalaki DJ Le Tornade. Wana nayebi te, nayebi wana te, ngai ayebi. À part ye, moto alataki couronne na Lwanda Natangi aza nanga te? komba mutu te, ngai alobi nanga kaka. Nalobi kaka Makambo oyo eza ye somo. alataki couronne, ye mo amiyebi, oyo asimbaka ya kotanga, atangaka na ye so abeti. Donc oyo alataki couronne wana avoyage, aza lisusu aya te, ye mpe azalaki na makambo wana, mais ye atangaka ne kaka. Nayebi te, ngai ayebi te oyo oloba wana, ngai ayebi kaka nalobi, mais natangi komba motu te. Oyo oloba wana nayebi na ngai te, soki DJ nani, soki nani, ngai nayebi kaka oyo ntango moto asuka akufi, ye atikali alata couronne, eza signe ya victoire. Azalaki, oui, balati ye couronne. Lwanda makambo, eh. To bacorone wana balatiaki wana nini wana balatiaki ye, akoma ye prince. Donc ye akoma to lokola roi na bango nyonso. Oui, Donc aganye bino bango. bokufi, nga natikali roi Aganye na bango bino mpo nyonso. babanda omeka na bango na bango. Oui, ye atikali alati yango. Sikoyo Aganye basimbaka bango. Bakisi wana pwani? Kasi mpo baza na succès, so bozongi nsima, botali na bavideo bapubliaki oyo butu alobaki na anniversaire so ya fini yango wana oyo te, soki DJ DJ Bouton. DJ wana soki babengaka soki Arma, soki nani DJ wana, Arma, soki Tati Wata. DJ nani oyo abutu wana. Oh, Arma aza butu? Oui, abutu. Ya solo? Oui. Arma travailleur. Aza butu, atravailla nini, mwasi nini wana zoba zoba no babenganaka na Oyo babenganaka na nini na Kakwaku kuna, asalaka kindumba, banda osala kindumba na Oh, donc yo ozoloba DJ Armand, mwasi na ye, mama mwana na ye, nga mpe nakobosa. Aza mwana Bijou la reine, ye mo abengaki, voilà, Bijou la reine. Ye mo abengaki te, ye moko moto amibengaka la reine de Armand. Kasi mobali na yo mpe, c'est comme si DJ Buta bandaki kobenga Lauriane Kaya mwasi. Deja omonaka place nini? Ye mpe akoki komibenga, Armand mpe akobenga ye Bijou la reine. Yo de omona place nini Armand koma Bijou la reine nanga? Ye moko nde moto amitia na Facebook ne la reine de. Donc yo ozolobaka mwasi na ye aza kizengi? Wana oui, aza zoba, mpo mobali alingaki te. Tovanda boye, namona place mobali alingaki ye. Fi wana ye soki Bijou, soki nani, soki Bijou nani, abota na mwana, abota na mwana. Ye moto aza na problème nanga, ye moto aluka ngai par rapport ya ke amoni photo nanga aofinga 17 ans wana. Koko na yo to mama na yo moto apesa ye ngango oyo akondana ye nga mama na bino. Yo zoba, nyama, impoli, nyama. Oh, ndumba, namoni obimi na kanda. Yo faut ozala na vie de prière, yo kobanda ofinga su te. Yo naomona yo andumba papa, oza na ndumba papa, mona mama na lesbien wana, tieli moko ya demi kwanza banda osalaki ndumba. Wana mwasi ya DJ Armand ya mboka na biso nde ozofinga? Yo banda osala nao kindumba kuna na Golf Kalemba Doge. Banda osala kindumba kuna na Kalemba Doge, kotoki nakoti maki maki oyo banda okenda kokota kuna, okota maki kuna, ozwi zemi, okoma okima kuna, olongwe, okoma okende Kakwaku. Yo benga Merlin ete asombela mwana no bilamba na bassin oyo ozangi. Bassin, DJ Armand aza mbongo te, asombe Merlin asombe. Wana mwasi ya DJ Armand Tati abenga Merlin asombele bassin. Naloba na tiamai na monoko, naoloba normali. Yo mwasi soki ya Armand likambo, soki nani, mwana nayo obota, mwana bamai ya bapapa ebele ekotakota na kati. Mwana oloba bongo wana mwana DJ Armand, po apublier mwana na ye, koloba bongo te. Yo babengana yo na Kakwaku, yo soki la reine, soki Bijou la reine, babengana yo na Kakwaku kuna na bar. Okenda kuna, zemi monene, zemi ya neuf moki, osalaki ndumba mpo osombela Armand, asombela mwana nani ata eloko moko te. Yo oyebi nde yo ovanda na ndako na bango? Navanda na ndako na bango. Comment ça fait ti oyebaki asombeli oyo te? Nayebi yango. La reine tafingaki mwasi ya DJ Armand. Bakopesa 17 17 na mama na okoko no nyama, 17 na koko no moto apesa ye ngango. Zoba, zoba mwasi, ndenge oza na obota, aboti lelo, oboti lelo, après une semaine oki osalaki ndumba, ofuta ndako wana, yo moto ofuta yango. Armand vanda ya. Tika oloba mambo oloba, DJ Armand travaille, moto afuta. Ndenge oza wana, naoloba, naoloba ngo kaka mpona ye te, naloba na bino ba DJ, botika makambo ya kopesaka nsima, botika. Bolingi ko bisexuel makasi, bozosalaka, bapesaka bino epa bapapa wana. Nani apesaka nsima? Bongo ba DJ, botika. Oza sûr? Naza sûr, mpo ye moko Merlin abetanga yango, alobi o kaya soki omoni ngai nakomi naobima na papa moko boye, oboya ngai na bino. Wana mobali na? Oui, nayebisa ye na oboyo makasi ya bi oboyanga mpo wani so eza makambo epesaka biso mbongo. Ngai bina ndenge nini seke yo osala yango, so jour na okanga yango, nakoboya yo ndenge eza na ba ya confirme ke bango nyonso bapesaka. Oui, na basolo nayoka ya ba DJ bapesaka nsima. Ba DJ bana? Ba DJ ka oyo baza na mboka oyo, ba DJ ya Lwanda. Bango nyonso? Bao baa na milie, mpo ngai azala na moto ya milie te. Bakanga mpe botika kotika, bokangaka basi na kisi, mpo ba DJ balingi kokanga basi na kisi makasi. Botika, naopekisa bino, botika. Seke mobali na nde obeta yo masolo nyonso bango basalaka? Nde baza na oyo naoloba, bayebi bien ke Merlin moto abeta ngo. Ata bakoboya yango, me na motema na bango bayebi, bayebi ke Merlin abeta. Boyika kokanga basi na kisi mpo bapesaka bino bambongo. Bokanga basi na kisi mpo bosimbaka bakisi ya nini, mpo soki basi bamoni bino, baboyaka bino te. Botika, ba DJ, botika, ekosukelaka bino mabe. Misato deya bokesa mabele, bakei, etikali bino. Bino mpe so bozwa mayele te, bokende. Mpo avant liwa Merlin, ntango balobi ke ezangi ba DJ nini, biso tobanda otala kaka ye Armand wana na DJ Tornado. Tobanda otalela bango, nga moko te, mpo bato baza ebele mingi, bakobanga koloba, mais tobanda otalela bango. Ata ye mo Merlin mpe ata moko banda oloba o bango seke totalaka bango, nzoka nde ezalaki ye moko moto azalaki mwa trop boye, tomoneka malili, nzoka nde alaka somo na kisi ya dega, bomoneka mutu. Ok, Lauriane Kaya, mema biso nao na lisolo. We. Ntango bayopesa oyo histoire, ke bayopesa oyo rapport ke mobali nakufi. Esalaki nga mpasi, eswaki nga, mpo aza motu nazalaka na ye, nalingaka ye mingi. Eswaka nga mpo soko ntango eswi nga na konda mpenza. Président Liki ayaka, amonaka nga. Président Liki oyo wapi, oyo atukumata? Kaka ye ayaka, amonaka nga. Nde nazalaka, ayokela nga mawa ti ayaka ko se presenter ata ke ndeko ya Merlin. Mais eloko ekamwisi nga, president Liki aotuna nga o kaya, abengaka kutu Maria, yebisa nga nanu Merlin ayaka na nini na ndako? Wana president Liki tukumata mutu atuni yo bongo? Oui, president Liki. President Liki ayebi yango ti bona boye alingaki a filmer ngai, la police nde mutu epekisaki ye, babi yo okoki ko filmer te, eza prohibido. Na ba fille wana impossible. Oui, na ba wana bayaki o nga ndeko ya Merlin boye boye, batuni. Donc toloba awa na Luanda, DJ Merlin aza na ndeko te na Angola? Na Angola. Ata na province? Aza na ndeko. Bo bato mutu baloba babande na matanga nde balobaki ke banda ozela yaya na ye moko aza na province aya mpo bakunda ye. Kombo nde nani yaya yango? Nayebi te. Aza na yaya te, yaya moko te na province oyo azalaki na province. Merlin azali na famille te na Luanda, aza nde mona ngai, biso tokutanaki, ye famille na nga, nga pe famille na ye. Soki namoni na likambo nabundaka, ye pe soki amoni na likambo Lauriane abundaka. Kaya, ozalaka ndumba nde bato babandaki koloba micro ya David Ewembe ke oza ndumba, obokolaka mobali, oza mokolo ya mobali. Na oyo nyonso na bato wana ba fille oyo balobi. Babandaki loba ke yo okoma ye kosalela ba fille nyonso zuwa. Merlin abwaka mutu te, soki aye abwaka mutu yo faut oboya. Na ba oyo nyonso balobi o nga mokolo, ngai naza mwana 1997, Merlin aza mwana 1994. Merlin akufi na 25 ans, ngai nazali na 22 ans, année oyo nakokisi 23 ans d'âge. Ngai na Merlin, Merlin a mokolo na nga ya 2 ans. Merlin, Merlin a mokolo na nga mpe en plus ngai naza, Merlin azali butu na nga te. Merlin moto azwaka ndako, azwaka Sikoyo ndako. okomaki kosalela ye bazuwa pwani soki moto Aza aye mobali na abwaka nga. ye, po ye aza moto abongo fo abwakaka bato, yo okomaki koboya pwani? Nga napekisa Merlin te abwakaka bato mpo aza na ba fille ebele. Soki botali na ba Facebook, naza ba fille ebele apubliaka publiaka ba jour anniversaire na bango. Napekisa motu te, neti ye mwana wana azoloba wana soki Mwana mwana wapi? Mwana yango soki grâce ya malongi, soki grâce ya malongi, mwana mwa pa pamba, mwana kalonda, mwana Tshikapa, baboteli na Tshikapa. Grâce Aye Malongi. okola na kalonda aye. Ye mpe alobaki? Oui, a mwana na Tshikapa, ayebi kini te, mwana wana ayebi kini te, a mwana ya Tshikapa, a moluba, aza mwana ya Tshikapa. Mama ya bango ateka mikate na Lukapa na Kalonda. Mama ba Gracia, Gracia aya Luanda à travers ndenge ezalaka, mama bango asala relation na sœur moko boye, sœur yango avandaka na Zamba Doge, nayebi te so alongwa. 2016 namona bango na Zamba Doge, nayebi te so alongwa déjà. Ye nde Gracia ayaka, akitelaka epa mama wana. Ntango Gracia ye mama na nga, mama na nga, mama na nga, ti mama na ya kobenga na Gracia, mwana Gracia. Ntango Gracia aboti na soki mwa mobali wana babengaka soki nani na congolaise? Justice. Justice. Abeti beti po mwana yango bapapa eyebanaka te. Dernièrement Gracia abanda kobima kala, abanda kobima na pe abeta mpe na Merlin, ntango Merlin obeta na Donc yo bandeki kosalela bazuwa mpo beta na Merlin? Merlin nde moto ayebisa yo? Merlin mo moto ayebisa mpe natuna Gracia na Abimani wapi? Yo na à partir ya ntango Merlin azalaka nano na Monique. Okanga bango? Nakanga bango te. Wana se wana nga banda vivre na Merlin te. Wana Merlin mo moto abetela? Moto abetelanga. Gracia atambola, alataka wana mpenza ya cope na ye, so alati bilamba ndenge azalaka na sac à leçon, ye atiaka kaka boye, so abendi boye balali ye. So Merlin obeta miziki, ye banda oya lokwa akota douche ndenge na Monique akota, banda obeta miziki, porte wana ezalaki po okota na douche, faut kota kote ba DJ bazalaka. Mais soki ye Grâce akoti, akumbami wana, Merlin abeti ye biloko ka wana wana na okosa te. Ye moko Grâce. Wana ye mobali moto ando biso? Ye moko ayebisa ngai. Jour natuna Grâce, akomi o te, nabima na ete Grâce wana ndenge aza na misu na nga, Grâce aloba te mpo nga yeba Grâce. Donc ye moto abandeki kofinga yo? Ye moto afingaki. Bato bafingaki yo ebele, yo kika. Te, ya Grâce namona ye mpo ye moto ando déclarant to bando oswa ye makasi nde bando obwaka ye te, so ye aye babwaka ye. Ye nde mutu oyo yo bandeki kokalela ke DJ nani abwaka te? Nga akalela ye motu te, ye moko bouton atala ba relation na ye. Babima na bango, nga nasalela ezuwa te. Babima mpona bando osoyisa na Gracia, so aye meto akokuta ngai naomela masanga na nasombi, so mobali na nga asombi, ngai naomela, ye oya omela. Mais natuna ye jour mosusu pene, natuna ye, nakoka te, natuni ye na bi: Gracia, oseka nini? Oseka mpo obima na Merlin? Abi e e nabimani ya wapi? E aya natuna ye: Merlin, oyebisi mwasi nonga nabima na ye e boye boye? Eleka Gracia, Merlin ntango tolingani na Merlin, Merlin ntango amoni banzela na ye moko ya boyeboye oyo fi nyonso ye abeta na ye, azalaka likango nete me babeta po Merlin azalaka na ba fille mosusu abeta na bango. Na Merlin mpe? Azalaka na parmi bato babeta na Merlin, ye mpe aza na kati? Aa, na ba fille mosusu babeta na ye. Yake babengi ye boye, tanto olingi na me nga moko na matoi na nga eza ya koloba te. Allo Merlin, e bayebisi nga olingi fille moko ya ba pembe, Wana nani? o souffrir, ba fille yango nayebi bango te, bango moko bamiyebi, ba fille moko ya ba bula, ba tcheli bakendaka boye, ba mabata rouge. Donc yo ozali na ba problème serieux hein? Nga banda tolingana na Merlin na ba ti banda ebandeli ti suka ezalaka kaka ba problème likolo ya ba Ok, Lauriane problème. Kaya, est ce que oyebaka oza mal repete? Eh na ba oyo ba yina ngai, ba oyo ba monaki na kasa bango epa Merlin. Oza mal repute par rapport que oza mobomi. Te na boma Po combien de muasi oyo personnes? dejà oyo abomi mobali po azwa mobali quelque part eza pasi. Eh. Loba ke okende na mboka moko boye peut etre batu baza te po ba video nayo pena etalama hein. Ba kitata de bundes ba tala, batu nionso ba espoir yondika ba tala donc batu nionso presque ba tala ba nini nayo. Tala kaka Blanchard Mashoda tour de controle aye kala te mais abetela nga histoire nayo. Nako loba ndeni? Video yango ekenda ba eza kutu video te ba photo. Ba photo wana ekenda monde entier na na place na okima te na okima Luanda pona ke Congo Congo bayebi na ke poto poto bayebi to ba nde naza a naza na Luanda. Donc yo Nakokima ozo banga mutu no eloko te te? na banga nini nga aboma Merlin te Merlin ye moko akufi na Sikoyo ozo buzoba na banga ye. ata te komona boza mwasi kitoko Makasi nazala voilà pena wa mwasi Barbara. eza na mibali mosusu ba ba preferaka pe basi ya pembe donc ba Baza na bango ti lelo eh bao landa nga makasi. Espoir yo eh espoir ngoma yondika preferaka pe basi ya pembe Blanchard mashola tour de controle pe alingaka basi ya pembe Mzee le petit malheureusement da Myriam Makamba aza docteur bao mono na nzela akolingo pe akutani na mutu moko peut etre aotambola na yo quelque part bovandi esika mo mutu aye ko signaler po biso ba congolais tolobaka kaka mwasi wana ovandi na ye tika aboma mobali donc mibali nyonso babanda obanga yo Mais donc oza na l'aise no ovandi na Luanda. Mais na normalite soki mutu omoni mutu wana alingi mobali bafandi naye soki oye oloba soki oza mbwa naomona naomona ba congolais nioso Donc yo baloba oza no bango baza penza ba à l'aise mbwa ndenge obimi boye nyonso ba ekekende ba bien mbwa ozwa no mibali baza ba oza donc à l'aise ndenge ozalaki avant. Oyebi po nini naomona bango ba mbwa po ba photo etamboli monde entier mokili mobimba eza te ke o kaka Angola te monde entier naa na place naokima naokima nakende wapi seke nakufa Po soki nalobi nakima seke namiboma nakota sa mabele po nakima po etamboli Donc mokili yo pena mobimba. oza no na biso? Oh naza awa. Yo BDG Merlin azalaki lokola mutu train Oui. sikoyo obeti lisusu mwa lisolo muke bakendaki quelque part na nani eh, Sylvain Lumbila akimaki na abetelaki yo masolo wana Ye moko ou bien Merlin ozalaki bakendaki wapi? eh, jour yango ezalaka ke Sylvain ye moko nde mutu akendaka basala dejà makambo il fallait sikoyo bakende basala coop yango Merlin akendaka te atikala na ndaku po Merlin akomaki kozala ata musala ata osala te mais kende ata ba coop ozonga ozwaka ata mwa mbongo ya mike mike ye avanda ne ka amona ne ka Lauriane Kaya mwasi nzambe na ye to ba abandaki komona misala na bi nga naleki musala ye moko soki tozongi sima na ba photo akoma abi bolingo na nga Te moko nga natuni kaka naoloba tango question na yo wana to ba ye moko da azonga to ba azali na eloko ya kobombela nga te Sylvie akenda Tango akoma kuna oyo nao loba Sylvain aoyoka ngo. Nayebi Sylvain jour oyo bango Lumbila bakendaka ya te. le quartier. Nayebi jour oyo bango bakendaka te. Nazalaka pe te po place bakendaka nga nazalaka te. Tango ba bavandaka basalaka makambo na bango nga nazalaka te. Mais nayebaka yango po ye moko mobali na ngai abandaka koyebisa nga. Ayebisi nga alobi Sylvain akenda il fallait Merlin azala. Sylvain akenda ye moko po amonaki Merlin asala ye mwa boye. Tango Sylvie akomi wana, akoti na kuka yango kuna soki kota liya ya nini, akoti amona soki bana popi baotambola, akoka ata banda mbangu abimaki. Wana Sylvain Lumbila. Oui. Oh, ebongo nga nayebi, nga na nga nazala na ye, nga azala na ye te. Nga azala na ye te. Ese bango bamonaka makambo na bango ba place bango bakendaka nga azalaka. Azalaka te. Lumbila. Sylvain Lumbila tango akendaki asali nini pa abenga Merlin. Allo. Wana Sylvain Lumbila Oui. akoti na kati Yango balakisi yo. ye bana popi akimi. Bana balakisi ye te akuti Amoni. nde tango baosala ba incantation bana popi batamboli soki ba buneko babenga bango nani ba bikeko tango amoni batamboli esali ye somo akimi abengi mbala moko ye yo eh ka ndenge alobaka alobaka yo petit eh olinga Wana komona Lumbila. libolo olinga komona libolo olinga komona eh okima be te eh yo Oh, wana nga na ndako na ye ye ayebisi nini vie abisi Oh. yo obozi makambo fo tosala eh, eh. Oh. Ye Donc yo mama ozo assurer ba soza être les millionnaires Oh, donc naoloba esengata Lumbila moto naoloba asali ntina makambo nyonso ozoloba. Oh. Ye akimi Lumbila akimi na ye ye ayebisi alongwa kuna vie yo Wana kokanoka makambo te nga mona osala yango. Akendaka yango sikoyo. Ok, merci Lauriane Kala, temps eza déjà mokie. Mais naloba likambo moko, pardon. Neti mwana na Grace Malongi, nazongi na Yo epa na eloni ye. Ya Grace Malongi ozoyoka. Afi ye aoloba na nga ke ngai naamona oyo jaye. Nini ezosala opasi na Ye eloko la Grace fille wana, alobaki? Ntango ngai toyebana na Grace Boyebani quelque 2016. part, bowelela nini? Towela eloko te, nga na Gracia, mais toyebana ne 2016. Nga na ndako naovanda na Castel, Grace aye mpa na biso. Nga nayeba Grace na Ilia na ba Snap. Snap moto apresenta ngai ye. Gracia aobima na camarade ya Snap, camarade ya ba Emesali, nkombo yango ekimi nga mwa ndambo, nkombo mwa mobali yango ekimi nga. Mais na miniti oyo bana bazali bakendaki nzela Portugais, Portugais bakoti soki baparis na bango, soki banini. Sampayo, mwa mobali yango Sampayo aa camarade Emesali, toyeba na Lukapa. Ntango babenganga: "Oza wapi? Yaka boye, toza na Ilia." Ngai bi te, nga mpe na Ilia na primo beko. Nabimi, nakuti bango nata boye, fille mo basali te, ye alata robe mo boye. So otali bien, oyebi bacomplet wana ebimaka ya babilamba mo boye, eye lokwa awa, eye mwa v na banini boye, bajupe ya mikuse boye alata. Fille yango azala makolo poussière. Fiango makolo poussière. Oui, natala nde ye Grace wana. Nde la fille. Ntango baprésente ngai ye, natuni, nga mpe monoko na ngai ebombaka nango te, natuni bamoko: "Sampayo, Sampayo oyo na Sampayo?" Abi: "O vanda nie, aza mwasi Sinapi." Sinapi azalaki mobali akamba nanga na province. Grâce ye moko atema asutukela, asutukela ne bato. Soki amoni yo kaka moto baprésente ye, po akoma okangama yo, akangama nga. Na bozali baninga? Akangama nga. Nga na Grâce totika kozala baninga te. Aza classe na nga te, aza classe na nga te. Nga ntango nayeba Grâce, azala kuna milieu te, aye kokóma esu na milieu yango. Ntango akomi na yango milieu, yango ezala nini? Bolobelaka milieu. Mibali ya babutu. Nde wana babengaka bafille ya milieu. Bamibali ya bapédé nde na milieu. Nde yango wana babengaka bafille wana milieu, baa balesbienne, basa balesbienne, batiele, bamabata rouge. Nde wangana bafille ya milieu na bagarçon ya milieu. Donc si je vois bien, bafille ya milieu bandumba na bapédé. Mibali ya bapédé. Mibali ya bagarçon ya milieu, bamibali ya bapédé na babutu. Nga sikoyo na milieu wana nazalaka te. So balobi na milieu, ye mpe aza mwasi fille ya milieu. Neti Grâce aloba na milieu, toyebi te, yebi amonanga na milieu. Nga no toyebana, tozalaka na milieu. Namona Grâce na Snap, alakisi nga ye ayibaka bakabelu, ake koteka po apesa Snap. Snap akolala de ntongo ti poko wana, Snap ofanda na makulusu. Omona Grâce aye, aoye epa na nga na mai ya Snap na makolo etache bilamba, asimbi robe, aotambola. Yo Grâce, yo oloba na nga ni ndumba pa pamba, nyama tieli moko balalako a na, oh. Na kibokolo mpona 2000 kwanza, zoba nyama. Balala baproblème, Lorian. Zoba nyama na yoko esi oloba zoba. Yoka nti so okangi bafoto wana, okangaka na bastar, ezalaka avant okutana na bango, balalaka mpo bamaître wana nyonso mpo okutana na bango. Yoka nti, nga yebi te, nga nde naza. Boye apesaka, pesaka na ye. Apesaka partout akendaka mpo akutanaka na nani wana, na star, akanga ne foto, il faut balala ye mpo akutana na ye. Yo oloba nanga nini? Foto apamba mpo okangaka na star, il faut balala. Nga deya balalanga mpona akanga foto na star. Yo wazoba, nga bima na Loriane Kaya, émission ya biso déjà ezokoma na suka parce que temps déjà eza vraiment te. Loriane Kaya, ni conseil nini oyo koopesa na bato, ou bien nini oyo kooloba na bavie ya DJ Bouton oyo blessaki mitema na bango na basere na ye? Nini oyo koyebisa bango? Eloko nga na oloba, ou bien conseil nini oyo kopesa mpe ba DJ oyo batikali? Eloko nga na oloba, na opesa conseil ba DJ: botika bakisi. Ntango matanga butu ebimaki, sauf DJ Jésus, tomoni azalaka ne calme. Ntango bato balobaki makambo ya bakisi, nga Lorrain Kaya nazalaka te. Jour ya matanga ya Bouton, nga nazalaka te, nga nabetelaka motu te, mais ebimaka déjà ekoya bakisi to baba oyo bayebi eke bakendaka ne maison moko nde babetaka eko wana, balobaka. Donc conseil oyo koopesa na ba DJ, batika bakisi, mpo bacamarade ne baye, mpo ani bacamarade ne baloba deya ke o Kaya aza ne innocent, mpo bayebi place bakotaka, bayebi makambo na bango. Lumbila panza nga sango deya na bima, me nga nabimaka te. Apanza mamba Lumbila. Nga na kode nasali 2 mois na prison. Ye koto de o Kaya deya abima na ye, azala ne ya Kinshasa. Elekela nga ntango bayebisi nga olumbila nde moto ayebisa biso oza na Kini. Elekela nga, nga bi seke ye ayebi, ayebi ke nga na obima mpona New York. Olobaki nga na bimi, seke ye ayebi na bi, seke ye akendaki kuna, bayebisi ye fi wana kobima. Yango wana alobaka yango, apanzaka. Akendaki wapi? Seke akendaka epa nganga na bango, alobi ke te, Kaya wana akobima. Yango wana panza nasili kaka mpena makasi mpo na Lumbila. Oza vie na nga, me nasili kaka, nasili kaka mpena makasi. Ok, émission ya biso déjà ekomi na suka. Oza na mwa quelques personnes oyo koyoka, opesa mpe bambote. Oui, napesi mbote na nga. Ya liboso nanu epa bebe na nga Benedicte Yanga mwana na ngai ya motema bebe na nga kitoko mbunzu ya Rihanna tala kaka deuxième fois Silo mwana mvuama mutu aosala nga mikolo na zala Silo mwana mvuama Beau frère na biso Silo mwana mvuama oyo outi ozwila biso après DJ Bouton yango bomeli DJ Bouton mpo otikala na Silo. Ese nga alobi makambo wana nga alobi na mutu aosala nga mikolo nga natuni kaka donc oboma ye DJ na biso mpo otikala na Silo te Silo nga na ye toyebani nga te nga naza na posa opesa nga ba nini ba ah, histoire wana yo moto oloba wana eza yo hmm. yo moto olobi nga te silu mwana mvwama place ozali hmm. bambote ebele eza no mpenza hmm. taka donc nazalaka toujours lekeleke bato bandima te un mois kaka ya pamba na bimi libanda me nazala toujours lekeleke silu mwana mvwama vanda na yo na confirme mpenza oza mwana mvwama solo banda likolo ntina seta nde naza elongi kaka lekeleke napesi mbote na ngai epai ya Papa bana na nga, papa ya mwana na ngai, ye mo bilembo ya mwanga kote ozali eh père de mes enfants vanda na vanda na yo papa le bourgeois vanda na yo vanda ya ngwende na yo baoloba trop ye mo Christian Lifenia napesi yo mbote na Israël place ozali napesi mbote na ngai epai ya douanier na ngai ah dodo dodo nzeyi Augustin nzeyi Mobali akendaka poto azongaka pa pamba mais anika na kin bele bakoka ko voyager a partir ya kin te mais yo okendaka ozongaka ye moko douanier na nga vanda na yo papa soki o signe te oye na mikanda na yo olingi olekisa voiture no soki aboyi ko signe okoleka te okozonga angola dodo nzeyi vanda na yo papa nzambe abatela yo place ozali napesi mbote na nga epai ya muze le petit papouche hum papa bana Vanda na yo papa na biso opesa biso valeur tovanda opesa biso valeur tovanda ba tapa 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 mais oye epa na biso mbala moko tum okweyisi obeti penza sete ta evandi vanda na yo papa na biso opesi mbote na yo epa shula evoloko kote ozali papa bon debut de la Shula evoloko ba mbote ebele na part ya Myriam Makamba. Merci na bino nioso bozui temps ya oyo bokozua temps ya kolanda emission na biso merci vraiment à tout le monde na lela bino trop merci na ba abonnes na biso nioso ba oyo nioso pe bazo s'abonner toujours na chaîne na biso idologie TV donc bo s'abonner bo s'abonner bokuta ba makambo ya boye po bozua yango faut boya kaka na chaîne ya idologie TV c'est à mon papouche Mzee le petit soyez les bienvenus encore mon oncle chéri Eh Blanchard Machuda tour de controle se controler kaka donc asimbi nzoto mais molimo te namoni ozongi déjà de retour ba bonne chance esika oza merci na bato nyonso balinga Myriam Makamba merci na Tania Bimenga la brésilienne ma grande sœur qui j'aime beaucoup talaka yo Myriam Makamba mwasi aboyani C4 ba mbote ebele merci à la prochaine bisous bye.